Likambo elekeli ngai, likambo ya somo ekomeli ndeko na biso, cinquième partie na fin. Mwana mwasi wana abi ntango mobali ya mama leki na ye alobi ne bongo, elongoli ndeti kitambala mwindu na misu, akomi komituna baquestion. Abi: "Oh, oyo likambo nini eyeli ngai? Likambo oyo ngai na kobomba yango lisusu te, faut ngai nabetela mama na nga." Azwi telefone, abengi mama ne na Kinshasa, abeteli mama na ye. Nde nabeteli bino libanda eti suka, mpo mama na ye nayebisaki bino ke ayebaka mwana abotaka, mais ayebaka papa te, atunaka te, mama leki ne mpe atunaka te. Abeti lisolo, nde nabeteli bino libandeli ti suka. Boyoka réponse ya mama na ye: "Keba na yo, oyoki? Keba na yo, ndeko na ngai amemaki na Poto mpo obebiseli libala te. Keba na yo, makambo oyo ebima na monoko ya motu te, ni na kota famille ya tata na yo, ni na kota famille ya mama na yo. Likambo oyo etikala kaka ndenge olobi na ngai na mobali ya mama leki na yo. Etika oya liboma yo. Yo batindaki yo na Poto mpo okende kosunga bato to otindaki okende kobebisa libala ndeko na nga? Oyebi te ke bana nyonso obota eza babana ndeko na nga?" Mwana na mwasi ayoki somo, abi: "O oh, bana oyo nazobota baza bana mama leki na ndenge nini? Nakomba te. Kanga mbango wana, to tunanga baquestion te. Ndeko na nga kenda kuna, abotaka te. Yo soki oboti na mobali nde mabe eza wapi? Bana nyonso obota si aza bana ndeko na nga." Mwa mwasi na bi: "Mama, ndenge boyaka kozwa nga na Congo, ezalaki nde mpo okomisa nga mwasi ya mobali ya mama leki, to mpo nga nabotela mama leki bana, nga nakoma mère porteuse ya mama leki? Nazocomprendre likambo oyo te. Oyo eza kindoki, eza nini bosali ngai? Donc nga naye kobota bana ya mama leki mpo mama leki akoka kobota te, lobi azwa bana na nga aboma ngai to nini? Nazocomprendre te likambo oyo." Mama bango alobi: "Monoko na oyo ya kokanga, koloba na mutu te, ni kota tata ya famille ya tata na yo, ni kota famille na ngai, ni na bacamarade na yo, koloba na mutu te." Mwana wana banda ya Poto ya 2020, ère corona ebandaki, ti lelo mwana bato akóma na tension, mwana bato akóma na diabète, alalaka kimia te, abelaka te. Na minute oyo elekeli ye, ayebi te asala nini, akende wapi, azokomituna na nde mama leki na baki yaka kotika bana, aza na projet aboma ye, asali abi, ayebi te asala nini. Papa wana mpe, papa leki wana mpe adéclara bana na ye te, mpo oyo azalaki na mokanda na ye, adéclara bana na ye moko. Na minute na ngongo tooloba, akutana esu na ye te, abi atiaka esu makolo na ndako ne te, mais ayebi te aloba na kota famille ya papa na ye, aloba na kota famille na bango, apanza kaka likambo yango to nini yango. Bandeko na nga, yango aye kotuna biso conseil. Bopesa ye conseil, bofinga ye te, bozwa ye kokola ndeko na bino. Asala nini mpo likambo yango elekeli nga? Bapesi nga kaka sikoyo nde nasali bino 5, donc eya molai. Moto aza na posa mpenza ya badetail, aya na YouTube na nga. Boya mabe, boya na YouTube na nga ko. Botika nga boye ndenge nga ndeko na bino. Ne jamais trahi le Congo, bana mboka.